Shalom mes bien-aimés dans le Seigneur. C'est votre humble serviteur, le prophète Jérémie Kabamba. Oyebi molimo na nzambe a soufflenga elokoyo. Na koki ko supportete. Nzamba lobi kende ko loba na ba elinanga. Omoni nzambo biso topiyaka. Biso nyoso ezala yo ezalanga mutuna na mona nzamba zate. Nzamba vandi bisike za boule. Tomona kayete me biso nyoso toza na fwa ke nzamba za. Soki nzamba mi bomba, pourquoi yo koko bomba vina yote? Soki mi nzambe, nzambe mokela likolo na se, ami bomba, ma soeur, mon frère, et loko ye sala ke ngana yo to pedre via makambo ebele, parce que tozanga ka secret. A partir ya lelo na ngina yebisa yo, omoni moningo yo betra, to ma kopinye, mon chere, to yebani toza baninga ya kimukolo. Toye bani na kimukolo, veta passe na yo, yo ye biangote. Veta passe na yo, ye pa ye biangote. A partir ya lelo, nazo conseiller yo, mouto maîtrise ma lamoute, ko bete la lisolo vina yote. Mama, tala a cause ya kozanga secret, ozwa cuisine interne, ozwa vianda kuna yo, obete la ngomo ninga na yo. A cause à kozanga secret, mon frère, obete la ba ninga no mibali, même ici bolumbu ya mwasi na yo. O critique moi si n'est pas baninga na yo. O benga moi si non solo est pas baninga na yo. O critique mobali n'est pas baninga na yo. Tala. O moni lelo komi faible parce que lobi ozanga ka secret. Mutozo maîtrise ma lamu na vie na yo te ko betere ma sola vie na yo te. Nenge nini tala ata na famille na yo hein. Ata la baninga na yo. O yo maîtrise ma lamu te ko expliquer e vie na yo te. Tala. Na ko conseiller yo, na vie faut avoir la discrétion. Na vie faut yebo bomba secret. Okenda ko defisa mutu ana mbongo panda ko yebi ete. Moninga no leli piaka yo pozi mbongo mobai no ko defisa mwenenge lukela makamu. Tala, oemi ni amo ya koba, azaka na papa, nkoba azaka bandeko. Mena kata nda kuna ya koki na azaka ye moko. Eza ki kamaradi musu ifoto suka nangu libanda. Eza ki amitie musu ifoto suka nangu nini? Libanda. Bima na viya ko mema mutu nyoso na vina yo. Moshe anazwi musa yo kati mutu ana lingaka yo. Oh moninga la mobali moko na zio kati mutu ana olinga yo a partir ya lelo s'il te plaît. Oh maîtriser malamu te kobete la secrété. Nangi na yebisa yo avoir la secret. Il faut avoir la secret. Discrétion le kinyoso. Yeba ko bomba makambo. Makambo ezoye la yo olobete la yaya na yo le kino. Bete la ngonza me landila basaline. 081 375 2794. 081 375 2794. Secret e komiso likolo. Oya bimisa biloba lo ba ya vinaye akita.